pour des bébés perdite. Oui, que ngapenda ngamo emona raisonnable ndana za so bangamo ndande na tambola no yebi. Teza encore que tu cours aujourd'hui va te faire télé pour te foufou. Ouais, comme il foufou. Ah, coca sentiment na sentiment pour ça pour calculer. Soit Kisasa makambo. Kongo mboka ya bakalikile. Musador. Koyi. Fit papa maswa quoi. Ozolo kokangala na mabe kusana. Déjà dans ma baie. Après avoir kokanga na mabe. C'est fini. Entre toi et moi c'est fini hier. Oui. Déjà. Merci beaucoup. S'il te plaît. Oui, bi, là selon mon Kolibaneza facile hein. Mais kokaboneza facile. Pour moi ça sera facile. Parce que la mambounion soyo sali, ça sera facile pour moi. Donc si on a facile c'est kolinga Likamni baso la. On m'appelle aussi ce baïsa. Likamni oyo. Et ça m'appelle aussi ce baïsa. Mabe kombi oyo banda osala ti okoma na ajo nzamba limbisa yo. Siko oyo ngai ya mabe ni na sali. Tu me prends que nga mabe na sala nzamba limbisa nzamba sa yo te. Moi également. Tout ça linga mabe. Na sali yo, nazo reconnaître te que na sali yo mabe. S'il te plaît, Lisa, écoute. Ne me touche pas. Dans mon monde on dit réalité. Les allez son a commis message ou répondre à ma bien message. Soli comme tout sur la loi mikolo. D'accord. Et que ça m'a dit ni yosa pour un bali mais au comme la ngala message ngano to mona na abu. Sol ngo senga ngelo. Toza pour ça même la shawarma au dessina ngona téléphone na WhatsApp. Ama na linga go silika de so na siliki na perdre ka. Na eba mamna luba ate. Ozomon. Tout ça bien ko mambo ya oloba ma beza e batamie vanda nango. Ozomon. Ah, kolinga sute ndeni. Koboya ndeni ke ngana to za sute. Batana ngani so le kisinga. Ah, te beta liso mususu ko. Na lobi na boyi. To beta liso mususu poso to. Na lobi na boyi na ngayo. Na boyi yo. Te, Chanzel Ikam. Avant kutana auto solola na ju conseil. Chika Lukau abenginga. Apesinga conseil. Francis Mouawa. Francis Mouawa, autorité morale. Francis Mouawa. Bébé Yoka. Olo mambo Arlène. Kainop, no yebiso ba conseil batu ndeba teinga. Ingénieur Joris Konka. Apesinga conseil pour na yo. Le seul mouton à côté de Arlène Wana. Ezaka Abea. Maman, on m'a dit Mboko au Congo, Ezama laquelle ma bé. Arlène Wana, on dit laquelle ma bé. Ngana Arlène, toke tokuta na mosala nzambe. Aebisi Arlène, mais non mon elongi na hote. Non mon nende ko na wa bongi na mwa mubali yo. Pourquoi kanga nzela ndeko na o. Ngana Arlène tolali na seto banjole. To banzolela na tuni pasteur elinyolo banini pasteur alobi mwasi avina nga ezande ko ya Arlène de Congo yo sko tinna ngana foxe mokili pourquoi na boyi yo de kono ko kasuti boya ngandeni te monte ke no boyo calme mama so na lingi te boya ngana ndimango fo boya nga place to lingane laka what ebite ngana lingi onde na kutela kiyo mwasi mo webilinga linga to vendre notre téléphone et sonner air nyonso batu ba benga na supporter le long na s'imposer ça mambo yana jamais soit faut que ndo convaincre maman biso que ngano to za souter moi bino na yebi oh yebe oh ba je ni yongo ça nga lubi na boyi nga yo te de maman tout na ba ba sala va yo nga boya na moi si naturellement te. Si on voit que le maladie, au cas moi, maladie no au cas moi, au continue d'couper, oh, à côté d'acoup, n'a salié, camarade, ok, ndeko, ok, nan, mutuba qui va là, n'a ma bé, n'a comment le babou, n'a ce qu'on a posé le bama bé, n'a l'ongwaka,
père wana pa na neka kisenso alongwa te osa fier pena na mbasu na lokolo ebe o bato balula aba mona ona lokolo naloba papa vimbisa lokolo ne mesure moka na awa nzoko na tunyo fion afiso longana fati na fuete beta o abeda shi na bia lule ala mainde yonga no beta na flamingo o ta place ngandra to uta kabeda so sakana nga yo bokota awa fani na bisio mama na nga shati nga ja pena inika moja na lota ko ta nyewa nyanya to ta bolu na ko pesa no ngumba cha salito ngo sesa ngate debora o zonga na defa kabila yiba kabila mba yana ngapona yo pesa yo bébé yaka toke bete nonga kudute so bete nga beti fanana kutana mwayo nani kokota mo nayo koni ka place nga yo ka bien toke kokota mo amati ya bona se olukandena kata siko bilambati eloko ndo lili ya mwana eloko lili ya mwana kombo nezalaki lule nazila sali na pesa kombo abeda shu obimatala kwa abeda shu ozokabela bato mbongo osakananga Débora moi ma moko. C'est Débora moi ma non soit yo. Yo place dans une. Débora moi. Aussi na sisi na jimbo. Yo Débora moi ma moko. Amanda tika tiba makenga na tika te. Amanda trai kora. Amanda. Non pekisha. Ni fani ni kondenga ngate. Nene tu. Yo Débora. Bah, il y a des bon point. Par rapport à l'union, c'est que moi je peux te dire. Na kanisa l'autre fois, il tangu na mwana kayo mbale di boso. Ona yaka na lubaka na yo. Pona yibaka pe na yibaka pe lokte. Mais tant que mukolo na ilubiri na yo na ilubiri ya yezobo ya ngai mwana nazani ye na makambo ileka na porte ya ndang ya lupango ngai. J'ai compris quelque chose. Moi je ne suis pas un papa bête. Moi je ne suis ne me prends pas comme un papa bête. Moi je suis un papa intello que tout est. Le coco maltere ngai teke lo salanga lukula et sorti du mouton moko wina matériel on a quitté la kuna non je suis grand j'ai compris mais ce que je peux te conseiller tant que mon fils dans la vie soko oza kulimaka na batu baleki yo na mbula esengelo yibaka ozo okamata libakala ndenge bino mokolo benga kadi babi mwana oyebi mwasi soka aleki yo na mbula yo na ye lubala ni na misu ya nzambi na misu ya baboti ezali autre chose mais sokolo zo kenda kana kimama kango puisque epa ya kadini ezali kula ndengu kosaka ngate sikot papa il y a un adage qui dit l'amour n'a pas d'âge. Oyibi lutumba kubanda ti akoti na sila mabeli atikala kulubelo kuwana te. Bonsoir. Bonsoir. Papa comme disait l'amour n'a pas d'âge. Mais où ça n'a pas c'est ça.
Papa Karine aza ko humilier l'autre fois nazalé la Karine banda place tout bandi papa bazoué au soin de sa Karine pour alingi mobali ya bas. Je me suis senti humilié à niveau zéro. Papa, je ne peux pas faire semblant. Tant que je conseil qu'il a débit dans maï, mais na avoué vérité dans la firana carré. Azamou sur mal à l'ira. Tant aux autres c'est bien pour une cinéma français qu'est-ce que tu crois? Que tout bande solo néo na rupoto ko banda lelo ti lobby ou koka. Non papa, ils ont façon et pourquoi trafic de friands? Je suis désolé hein, si par exemple mon nom est peu trafic d'influence, mais la mission est peu bon. Soko lubi mwandamo ba osono ki mwandamo nani. Lero yo zokuya kulubake no yo na yo na kalini lo sala kinga bukula batu mokobo lo lingi lo zongre ngai. Mais non, ngana za mkolo. Na azine yo. Okoko ozadi leki ya kalini oyo tangu suswa landi esima. Na o Tibino nyosolozo kuya lozo yakapolo luka Karine yipsa ngape papa ngape nazali mubali neye po ngai papa omela masanga na ngai luba bimisa tanja soko lubite na kuzifule luba papa po luza bano yulozali bemponi papa ma woki na ngai. Non, excusez, ça rien à fanda s'il te plaît mon frère papa oui naza mubala Karine ona yaka awoyebi ngai la Karine yo na mona kayoto ngane hivyo non papa na hivi kombone yo ngai na hivyo papa excusez-moi ozali ni loko mokuna mutune yo non papa bila bibali ndengalo zawe si lo mona pene Karine papa si pene lu ata yo ke pe soto ali bana yo papa non pour yo ki pe pe ngai ndengalo si lo mona Karine lo moni penza Karine ndenga zala kabina mibali papa so mona Karine ce sont des secrets papa o mona Karine ça c'est des secrets papa yo plus babo c'est que ça des secrets papa vous comprendre ngai te ne côté aso azali mais na ona yoki awa et décourager nga makasi takina za moso na ligne makasi iloko wana nzo mona pa ya Karine lokuzana bilakili mabe soko lo mona ngolo zana bilakili mabe par rapport ya quoi boza ba leki bane aloka bino ezali so le peuple ma lobi makaka papa merci vraiment papa l'hôtel bino ba na dingue peut-être solo la tête irrépondée non papa akene Rolanda akele mana na yo peut-être non manzamu na ite papa na ngi mon frère je te connais pas on se connaît pas fais gaffe papa moi je te connais na yebioté je suis désolé papa na yebioté papa na yebioté bon fait quoi tu connais pas Ibn Naïka on va te voir le riz mais c'est OK ma colonel non ah ouais c'est OK on va faire des traces c'est OK mais c'est la news na présidentielle attention hein les clients ta carrière ça c'est biso ta carrière kasi lozo yiba teke ya wana ko mona kama tateni bino na mama ne wazolo bake mbongo ya bana ne biso to mbongo ya bana ne biso to zoli yake tuliaka te nzuka si bana balokama na babiloko iba mona mona iba azi ye bisete lobu kanga tateni yoto mama ne ondokiti ozo yiba te so mona Karine Karine azali kula mangenge nge yoke do mona Karine nyama moko Dabwani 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 Bantu Yeah boy Yeah Dabwani OK wapi Dabwani zabana pota tosolola OK wapi nake ba vie sexuelle na ngai nake ba vie sexuelle na ngai boye kotambola naza bana pota tosolola abo penza olobini naza pressé nala mamna osala dabwani antuka ekinze ekinzi ndeni ndena somudate ban nayebaka ekinzi to eleyoleta bolimbisi excuse akamete ekinzi to bona mondelaza angasolola no nako okufa na fardo te elikama mutu na motema tabwe ngabanaza bweko
makamunyusu oye makamunyusu oye lekana antuka banko makamuneleka makambu oye lekana oye yole mwasi no bakabona kabisa ne basongi sikoya bino banani bo afete bitu basongi sikoya makamunyusu kone bime bongo fani ye mongo de pena pota yole ndekone boba ya te juwa mutesaki fani abi jamais lisaba liboto fani abala na sima abi eza ko ba rimie badala ndeko sikoya le bageza ko irrimation le ko neti ba rimie yo ekotimba te ba ko bala na ye ya ba lisaba liboto te yango to tosana makamunyusu moni pobo kabwa na mwasi na kafani mutatinda mwasi wapi pe oliza kangakele fani mutatinda mwasi ona vandaka na ye ovandaka na ye mkuta be wana peka mkamadi na biso komele siko madebo donc fani nde mutatindaka ye fani mutabongisa makamunye nyonso wana ye mutatindaka abo nga pene na guwe na ngai naza pota maprobleme te na yango na guwe nde na français baloba na guwe yango nato na guwe nanga nazanga pota na problème te yango na guwe donc bamakambo nyonso oyo eleki yanga na liza donc eza fani eza fani mutu ate makambo nyonso yango na guwe na ngai donc nayo mpo ozalaki na kati ya makambo wana so neti nalobiki nga mpe nazalaki okabelanga te nazalaki te so ndimi okabelanga te nazalaki te so ndimi na okabela so ndimi okabelanga yo mpo ozalaki yabuye oyo ya liboso olobango oyo ya nsima ya buye koloba te mpo orate nazalaki ete nazalaki ete donc na comprendre ke yo mpo ozalaki donc bino nyonso bosalaki complot kasi nga il faut comprendre nga motu esalaka te nga azala na problème te nga motu esalaka te nga za likambo natali comprendre nga limbisanga mpo nga ezanga moto ya mosusu merci l'information merci tanga mponi nga alinga yo mingi nasepela mingi nyanga basala mabe te ya boye motema ezobeta to bakuyanga mpe combien donc Fanny asalaki complot na ye kambo libala yanga na Fanny fa mutu asala complot makambo nyonso wana ok yabuyi tabrali merci d'information tabrali osali nde tosala te mundema tesu mundela kato mundema tesu pembe okata matesu epoli na nzungu libanie okozinga na beti na panzani na sopani apo na nsima opetingelo libanie ma mundela kato tufuna mutolo kwa poitine moya Fanny libanie libanie yawa vimbiteyo akasisu baje wana te oyao tubala kusolola kaleli nyonso lekisanga tampanga eza na moto mosusu oko ya aza na minute ya opere yalinga babengaka ya opere mboka te okoma mongamba wana tokomisaka moto loko mongamba te mbo ezalaka bisa boolojwa bo bosi da silver news da silver news soki abengi yo bozosolola omona kazi olubala yo baprojet ntango alike tuba baprojet inengeke talaka yapo quelque chose me réalise yao bongo bien kaka yo kubantu benga tosola eza pene basi baze bempoli azubenga ata atindilaka yo mbongo azufinga mobali azofinga mobaliikola mbongo na ye yaju yo mongamba ayebike soki aluki na yo makambo nyonso yo kuyoka ye po yebike ya kotindila yo mbongo oniati njamba oniati mpona nayo okei mpe njamba ayebi ndenge atindilaka ndenge yoke bongo ndemona ndenge biso tozalaka na bapapa romel te papa romel papa romel gulu anisa brasafili
akenda mpe ezalaka mpe na Brazzaville sika aza na États-Unis kuna tozalaka na États-Unis yebe mbongo wana mama Pauline mbongo aza na États-Unis ça va wapi mpona mwana alinga kondobele sitoma mpona nini bana na ndako kwanza zamo pepe na ndako tika na ano makambo ozo otaka moto na yo ozokanisa makambo oza mosi kitoko mwana na ngai Yodi na ye. Azate. Saka ye to bani. Mama na ninge tuka nesi. Oso ni ndio. Ngoja saka kani. Hapo una nini? Ato seka. Kaka. Ato seka. Ma. Kama tafanya. Baba ye na kaseka. Yo. Baba. Yo. Problem. Jana yo, kana na yo na ngambo. La kufanya na nazomona makabo kele kufanya. Mais saya kapiziki. Bona ni. Amwa. Beta lisoro. Ngana kama wale fani. Ngapa ni natamba na fani mbona na bibo hapa. Koma na nani? Bibo hapa. Madebu. Bibo. Bibo. Papa Bibo. Ngaya ni bibo yale. Azara kanya France bongo yo zara kwa. Papa naza pekana kana eloko oya yesi. Lubaka. Ushima tama. Naza matanga ti papa. Eza kutumaka mundimi mingi ya bino naende kuna sola na bino par rapport ya makambo fanya tilenga. Ya nandi osa. Osa nisi ma chérie pas. Fani atilenga ina bibisa kibala kama mali na yesa. Obebisa ngo nini? Atira ni ushara nini? Abibisa kibala nje kuna yesa. Obebisa ngo nini? Obebisa ndeni moi explication. Aí bisa ngayo fani kusibila ekte bukete busekelesa akana bisa. Dikiza lokoza kibala yo mwana ya kufanya kote dike ba kusuna isa sens. Ya. Wana ya oyo gade. Azande grand serni. Pour famille. Jusqu'à le matin. Azana osala ne ra famille ko fali ne no na ko so ko ya bani. To monter les connaît na mobile. Donc moni ko ay tenga na kinde. To kutana mobile na ye. Ya ndiko kufanya comme ça ndiko na yo ko biso ko bali ndiko. Eza yo ndo ngozaki na famille na boni ko fanda na boni sikama. Est-ce que famille zaki na bini? To famille ba dole. Oh, ya. Ngai. Moi ça moi mona ka elumina ete. Mama, moi si oh yo kama kibolina. Na avec bonesa na moi si mususu. Kena yaka na mona pona kende. To sana biso ya ko bitumisa te bien. Papa na ninga mabete na ye. Ya ba mona na ngai na ngai mabete. Za ko be pongo na ndenga mabete. Eso saraki. Yo sirisa ni solo. Asa futo. To yo kana no to na ndenga mabete mona na ngai. To fanda kyo na esenga ngala tikala wana. Akibenga nani? Ndeko ni Liza. Comment on a se référé Liza? Avec benga ndeko ni Liza okanga biso. Ndaki ndaka ko kanga biso mais papa lelo on a ça qui za mabete. Ezani ka muninga na mwasi. Fani pena wakoki na atema. Oh! Yo zaki na ya mwaza bolite. Ozaki mwacha bolite. Sikafanya asali kopa na yete yo bacha yo na kitu obanda. Zuko la mwashi ne. Kwa mwashi na ye, ya benga sele na ye Liza. Kwa ya kokanga pino. Kwa ye taka kokanga pa ngama na temo bai mobula sa nini? Hapo akisha hii. Obala bato ibni kamtuma. Iye satare. Yonde kundo.
sikoyo na ndenge mabete ndenge yokosalaki déjà compro yo pena mobali alebisi so mobali te sikoyo tosala ndenge nabenga na polisi totobimisa mbwato ya nyoko mataza mutu madamu nasoka mbwa baswayo omoni mona na ngai bato mingi bakota na saa mabele mpona bakofa ya boye soko yazalaki mpo yazalaka agressivité te sokanaki agressivité kamba zwaki na mopanga to monganjwa atubiyo mpe yo okei na saa mabele nayebi ke na mwa mwasi nyonso oyo mobali asala ndeti asabote asilikaka kaka tia saboté te wa mobala sabota il faut pas bébé te Arline bon Arline ya malamu deja otalisi nga ke ozobela me force nzoto obima po yokanga elakisi ke naloba te deja olimbisa nonga me toloba nano toloba ni ye bebe nga basi nyonso basalaka nga bongo so touti na problème omona olimbisa nenga me olinga no toloba nasengaka bapardon wana ko ozwanu so oyebisa ndeti nga siko nabondeli yo mpe na volonté na nga te nakutaya basala nzambe babi o yolandaki mwana wana soki ya mado na oyo ya mado ezalaki esprit de mort nga esi basala nzambe siko na momo onosani ok ebondela mwasi na nzambe alobi bongo so nga nayi nasalaki teti tekoyebisa mokili mwasi na nga alobi ye aza moto likolo asi moto ase bebe yebisa bango boye ngala alobi bakeba yokoluka place ozala omoni yo nde oza boye nabengako grand dame mpo solola ape na bagrand dame bamama jina mudita mama sese badavina lilongo davina lilongo siko oyebisi neti davina lilongo ayebisi nga décor nga na lali nzambe ayebisi nga soki ozongola Arlene te vino ezala mokuse nabi davina boso na ke Arlene aboyi abitika Arlene wabanda na koboya suka nango limbiso mpo mona si na bonzambe. Merci mingi na bandeko epai bozwami, merci na mabota na bino na banzi nasepelaka mingi ndenge mpe bobengaka nga ndenge bokomaka nasepelaka na mituno na bino soki omoni ke likambo kotuna ezali tunanga ntango nyonso kobenga na koyanola yo pamba te eza mosala na ngai il faut na répondre na baquestion na bino bandeko lelo toza kolobela makambo kozanga mabota toza kolobela makambo bafaiblesse sexuelle toza kolobela boye mais eza na likambo moko bandeko mingi totyaka kate eza likambo ya infection eza maladi ya mabe infection ezali maladi oyo ezali kosala ye te mingi bakokoso ekotaka na kata nzoto na biso infection nde toza komemela biso bakokoso na nzoto na biso bandeko na ngai esika ozali yo moto ozali kolanda ngai ndeko mwasi kowumela mingi na bainfection na nzoto ezalaka mabe infection ebebisaka no matrice ya mwasi infection ebebisaka matrice ya mwasi infection ebebisaka batrompe mpe boyoka bandeko sosoa ndeko aza mama wana obie ndeko mwasi aza na infection na trompe ifo basala ya opération kowumela bainfection ezali mabe epesaka perturbation na baperiode ya mwasi alors nzoka nde soki bainfection ewumeli mingi na nzoto na yo mwasi ebebisaka mpe babota ekangaka mabota pamba te ntango eperturbe baperiode na yo to mpe ekangi baperiode na yo mwayo okanga lisusu zemi eza te infection eza maladi mabe nzoka nde mpa bandeko mibali infection soki ewumeli mingi na nzoto ememaka bafaiblesse sexuelle epesaka baéjaculation précoce infection eyaka kobebisa basupermatozoïde okomona motu mapalate komi kobima ye na nzoto bambuma ezobima ye na nzoto mikusalaire nyonso na nzoto to mpe na sexe na ye mikusa a tout moment kokwanza talaka totiaki kisi antibiotique ya makasi antibiotique natielaki bino yango oyo ezali mpona bainfection ndeko na ngai oza na infection ata esali mbula mibale esali mbula mitano ezala infection esali mbula zomi ndeko na nga
ce qu'on me dit qui oyo infection na yo et si li pona libela eza bim se ko ma pala te ko bimana nzoto ezo bim sa ba mbuma ba buto ya mabezo bimona nzoto ce qu'on me dit qui oyo infection et ki libela infection et kangaka mabota epa ya mwasi infection siko wumeli mingi na nzoto et kangaka mabota ezali pa ya mwasi ezali pa ya ndeko mubali infection ekobebisaka moto nde tino moni lelo okobona mutu mosusu otyo mwasi na ndako mabota ezali te bokobokanga bandoki na famille batata mwasi bakomi bandoki bapapa kulutu bakomi bandoki papa leki na biso nazelaka ndoki ezali kaba bondoki te tango yango ndeko na nga ozwa conscience ya nzoto na yo linga nzoto tango lingi nzoto na yo okotika loka mabe e continue kolia nzoto na yo te nzoto zali moko basombaka yango na mbongo te ndeko na ngai infection eza maladie mabe infection ezali maladie mabe na kata nzoto ya moto tala kisi tocheki antibiotique tocheki yango yo eza losali 10 ans 15 ans na infection okobosana yango ekokende libela loko na yo lisolo ya infection nakolakisa mpe kisi moko kisi oyo natiaki yango mpo na bapapa nyonso papa oza na sonde papa aza na sonde papa osubaka na sonde bazwaki yo na bokono ya prostate na butu moko ozosuba 6 fois 8 fois 10 fois masuba ezobima na matanga masuba pilipili tala kisi totielaki bino yango oyo mpo na bapapa nyonso oyo baza kobela bokono ya prostate kisi na bino yango oyo merci mingi na bayebanso batiraki attention na bango merci na yo moto ndimi vraiment kolanda ngai na bokebi nyonso na nzela ya telefone soki mituna kotuna ezali obengi nga na numero ya plus 243 82 54 95 977 82 54 95 977 na koyanura yo to pe obeti 99 lisusu 85 629 ba numero nyonso mibale eza na WhatsApp bandeko ya Luanda na mboka ya Angola bobeti plus 244 927 019 631 kuna bokozwa docteur Eli Mwanzali merci botikala malamu na mbala ya sima ngana lali nzamba ebisinga soko zongola Arlène te vino eza mukuse na bidavina boso na ke Arlène aboyi abitika Arlène obanda na koboya suka nango limbi sopo mona sina bonzambi alobeno bon na bise sini ne lax abi okute na suka maboko elati simplicité bébé na bondelo mingi te ode ya basala nzambe balobi so tokomo ocheki teti ya bo moto nayebi okanisa otalaki na samu te moloba okende na ndeko na ngati esimbi te yango ye ngate nzambe bendeko na nga vanda loba 3 jours babosala bato loko balusi Adelaine mama lusi Adelaine na pekisa ko tsaka lusi te soko loba bêtise lusi Adelaine ko tsaka ete nazange biloko mingi na loba mwasi na nga betaka nga tala nde ebetanga lisusu okorrigenga na sala ya mabe bolingo buzobe alobe na mbokende 3 fois poani bokende ne 3 fois poani ebe nazaki desi na 3 fois ana une fois no leki 3 fois na ye bebe betanga na shokia chante awa shokani ya mado te bebe ya mado mobala mwasa bafazer tokota na bar bebe bateka masanga te mpona couvre-feu mais bute ezoyelanga na elongo soki na bute yango naoganga komono Arlène wa bute ezolongwa Arlène besangai bebe rika kokibi akokaka sentiment te na sentiment mposa kokalkule swakole kisasa makambo kongo mboka ya bakalikile musador koye fit papa maswako